C'est ça. Ce qui transparence c'est-à-dire libala wana kati. En tout cas, et ça sous libala tena kati. Parce que libala nyo surtout oyo dialogue kaka. O tiaka nyonso na mesa. En tout cas, so ngosa lelo ko wana. Il faut mobile na yeba bien moi suna yeba. Tant mozo sala ngo à côté, moko ayebite, yeba ka ke yo bani déjà ko semer trouble na kati. Bon mukolo wana ya koyeba mo ya sala makambo ya kitoko na libanda bonga nde zoba na ye yeba okoma osala makambo susu na libanda yo ko yeba bisi bana bina okende place momo kwani tolaka parce que il faut ba yeba ndenge ndeko zo tambolela polo biso likambo yi bongo yo penza mwasi to mobala libala ata ko tuli mobala na ke kwa ke madimelo o me mambalo kuna okuta na te sapato na tani soki ka yango ike wana sika mabeko ya parce que tant koyinde na yo en tout cas 3 mois ekoyinda kaka nana mona te moziki moko bakutanaka baliaka eke bazwa problème ekozala kaka esika bato bazosangana na famille kuta ezalaka ndenge na kunutu ekoatake mpe kaka ye parce que bozalaka na ye esiko soki yayebaki te soki otunaki ya vi na ye te okenda kosala ngo selo yo moko omoteke apres ntango baproblème ekoya ntango makambo ekoma koya oyebiso alobi me nga azalaki nanga d'accord na makambo wana te osalaki yango selo yo donc bunga na makambo na yo omoteke problème ekoti suna koki yo moko parce que ntango koyindela yo en tout cas 3 mois ekoyinda kaka nana mona te moziki moko bakutanaka baliaka eke na biti nango etengami parce que efe ya kokutanaka bitosokutana wana osi bazala basi batomona lelo oyo mwa moke mwana yo basi bazotonga kutu par rapport à la mais à partir ya bamosiki en tout cas moi je suis contre mama na baluko na tikalaka na position na babi ozalika mama ite ya fleuve tomela o tosukola mpo so bosuko te bomela so bomeli te bosukola na nko babi ozalika mama ite ya fleuve. Abonnez-vous, c'est Fleuve Congo, votre chaîne de toujours. Fleuve Congo, Congo Fleuve, Fleuve Congo. Bonjour, bonsoir, Madame Fleuve Congo TV, partout vous avez qu'on a bien sur le monde. Joël Lissoussou, Maman Niclette, Boyebi Azalim t'a représenté. Bonjour, bonsoir, Maman Niclette. Bonsoir, maman. Maniclette maso na sezo toka seko toka toke ikamba moko poso to bitu banda toke nika bat ba obenga ba basoke mabala surtout mibale ne ba bengi mingi balobi o mama ndenge ni bo beta ka bo baka ba bana basi ba papa basali boy e bo makamba mama basali ko sala ba ima muziki ezo bo mama bala na poto Maniclette to ko ikolo banili kama muziki o to yo ka mpebele to bile yo to metela ona ka moi c'était bami bali balembi est-ce que kosana muziki ezali mabe to eza malamu? En tout cas merci maman pour la question na yo likambo ya muziki ba mama vraiment nga mo pe na mama en tout cas ba mama toluka na kosala mwa réflexion moke nga na bino a partir ya likambo wana ba papa pe ya solo baza ko se plaindre trop on a le kamwana ba musique vraiment eza nango te que soki biso to minga mimoni soki nani to biso to mimoni banani pona yo koloba na ba mama to ndenge te bosula mona ndingwa te bosula mona façon mo ke tozo sungana en tout cas ko sungana biso ezali ke tango ba quel place moko bozo simba te il faut biso moko ka muto ka solution place wana te bonga tozana ba papa tozana bana na ndako ikamba muziki batuni soki eza mabe to malamu muziki normalement ngai naza pe mama me nga nakondanaka na ngai eloko yango ngai pratiquement personnellement nga nakondanaka na ngai eloko yango parce que namonaka yango eza sens moko lokola bato bakendaka kose distraire oui moi distraction mais distraction yango komi kopesa nini distraction yango ekomi komema ba poison distraction na ezomema ba kotonga distraction nango ekomi komema kobomana na kati
distraction nango ezoboma mabala, distraction wana elongwe na biti nango etengami. Parce que effet ya kokutanaka nde tozokutana wana liboso bazala loba basi batongana bango mboka te. Oui. Lelo yo kutu moi moke bakoma komona ke basi bazotonga kutu par rapport à papa. Mais à partir ya ba musique, en tout cas, moi je suis contre. Ngala ngana ngango te. Balo manifeste excuse na kati ote babi ka musique te hein ba poser question babi na makelemba. Babi tango maman ba osala musique na makelemba. Il faut batu na permission na ba papa to baza libre ya kosala on peut papa be ba déclarer ba lobi ke ba se bele basala ba makelemba mibali yango ba éviter basala ngo ya kobatama et comme le roi ke osala lo moko asalisa permission ya papa azwi mbongo ne ngana toyaki koluka mboka nde ba congolais toloba. Est-ce que ça il faut maman senga permission et pas papa avant kota muziki nali kelemba to aza libre ya kosala makambo mutema ne ezali kotinda. Ah non. Ah non, en tout cas, merci pour la question là, mais non. Moi, je ne suis pas d'accord que maman a ça là, et là, selon mon thème, non. Tant que si babali yo, osa moi c'est libala, osa maman. Attention babali yo te, o vanda kana mobali, o vanda besika moko, si bokomi le quoi libala, malgré na mobala nité. Mais peut ça respect na mutu wana. Avant ya kosala likambo, il faut qu'on se mette d'accord na mutu wana. Parce que budget anda kuna bino eza ya bino nusu mbale na bana na bino ata so boboti te so ozo bana kana na mutu avant yo sala likambwana il faut solana na muninga otalisi yo le bitale loko yo ba proposer kinga yo bien boyo na lingi na sala ngo yo monya ndenge nini pona ndenge ya couple na biso papa bo otala bino mibale selon budget na bino ndako selon façon na bino etamboli na ndako boko solola boko dialoguer papa a moni malamu alobi oui ngana mona nga inconvénient moko ya mabe wana ezate en tout cas ke no kosala ngo mais à condition boye en tout cas ça nango problème te mais il faut azala d'accord pour so azala d'accord te esika wana nde problème ekokanda parce que tango yo kokende bokosangana baninga soki ba problème bandi ko yakona eko attaquer pe kaka ye parce que bosala na ye et siko soki ya ye bakite si on tourne qui a vu na été au final ko sala mo stelo yo moko au moins te que après tant ba problème ko ya tant makambo ko mako ya o ye biso bi me nga zaki na d'accord na makambo na te o sala ki mo stelo yo donc buna na makambo na yo au moins te que problème ko tsuna ko baloba te manifeste ki na libala ke il faut transparence ezala bon eza bongo ezo le tozo senga transparence ezala na côté ya mobali na côté ya mwasi po exemple na makelemba misusu pe mibali pe basala tant mozo sala mwasi no pas face à la au courant parce que ceux qui mwasi aza au courant te yeba que déjà problème e bandi ko kota na ndako tant ya ko yokango parce que tant yo yebisi ete et lingo la sake mbongo yo bandi ko lia kuna pa oyeba ngote et puis na kati ya budget na bino mbongo oyo ya bino na kati ya ndako parce que atako to soki mobali nga salaka soko salaka mbongo tamba futaka yo awa na leta awa mbongo zaka toujours calculer bayebi ke bazofuta yo autant oza na mwasi oza na bana soki mbongo ngo eza moke baselaka bino donc mbongo wana nyonso tu ezosala budget na bino ya kati ya ndako siko ntango yo ozosala makambo na kinsweki moko ayebi te siko ntango yo mpo kolia mbongo wana c'est-à-dire akoyeba te ntango ya oyeba te ntango akodécouvrir yango eloko nini yo siko bando seme na kati ya couple wana il y a un peu de séquence on a tenu une question na babate que na libala transparence faisa transparence exacte ça dit que libala séquence on déjà ba tusuma eza mafanda akafanda ngaku tu wana soki pona kovanda kaka po bovanda en tout cas na ko conseiller na ngabino na pour libala transparence ezali moi ça ko ça li kelemba te to muziki te sa mobali na ye ba sa permission mobali na ye c'est ça soki transparence ezate c'est-à-dire libala wana kati en tout cas et ça sous libala te na kati parce que libala nyoso to oyo bo dialogue kaka o bo tiaka nyoso na mesa en tout cas so ngosa lelo ko wana il faut mobile no ayeba bien moi sino ayeba tant ozo sala ngo à côté moko ayebi te yeba kaka ke yo bandi déjà ko semer trouble na kati nda po mukolo wana ya ko yeba ngo ya sala makambo ya kitioke na libanda bo ngane zoba na ye yeba ko ma osala makambo susu na libanda yo ko yeba te et siko bokomi ko sala na wana za sous couple te wana to benga ngoni wana bozo sala cohabitation et ça couple te est-ce que on a fait ton musique on peut kaka il faut kaka que chaque week-end basi faut ba kutanaka
basombaka babilamba sika bamelaka bamasanga babina basala baambiance to ekokozala mpe lokola ndenge toyebaki bamoziki une fois na mois bele mosu après 2 mois obe soki nde lelo bamoziki nde tocomprendre na poto ekomi bakombo ebele poso tobi partout même epa na biso awa bamoziki eza ebele na Europe ekomi mutu nyonso chaque pays nyonso Europe baza na bamoziki chaque quartier omona bamoziki ebele tozokaka ezoboma mabala surtout est-ce que mobali aza mpe lisu na pouvoir likola mwasi oyo esa ake déjà babaso bapekisaka motu azokende me oyo bapekisaka motu alingi akende me oyo esaki bapekisaka te nde biso bakongole tolobaka mais sikoyo na bamoziki baso esi bakei bakoye misika ese mibali bino bakopekisa bango to baza lisu na pouvoir likolo na bango. C'est ça eloko ezokoze batrouble nyonso tu wana yango wana likambo nyonso tu debi nango fondation nango ndenge bobandeli yango ntango yo osali likambo eke moninga ayeba te donc c'est-à-dire eza clair te déjà parce que okosala olero okozwa mbongo wana moninga oyeba te eza déjà trou na kati ya budget na bino. Donc c'est-à-dire yo moko obandi koluka ko détourner libala non sans le savoir parce que eloko wana yozo sala moninga malamu soko solek na ite tanga oyebango yebaka yo créer le moment mutu la mutu sikoba losala makambo ya cachette tant mutu na mutu ko sala makambo ya cachette yebaka déjà c'est baby et c'est baby donc bon luka kutu na 4 chemin te et dès que kaka yo zuli kalisi ko sala ngo ça que moninga yeba déjà yo bali ko boma libala na yo comme bali comme moi si yozo yeba te monsieur obandi ko boma libala na yo parce que mususu wana tanga ko découvrir ango yango nde kozala raison na ye okoloba na esuni yo sala makambo tuna nga bongo ngade na kosala na yo tuna yo tanga kotalisa batu tanga batu bakoyoka mais bakopesa ye raison yo vandaka na mutu tozala kuta wata mususu atozala mobali tolingi obima libanda okende quelque part oyebisi bana olobi na okende place moko poni tolakaka parce que il faut ba yeba ndenge ozotambolela po lobi so likambo ye bongo yo penza mwasi to mobala libala ata kutu bobala na te cohabitation ozo sala par na muto bovanda na yete c'est-à-dire ozo na besoin na yete car na to loba bongo en tout cas tozonga batu ba cause ya ba divorce eza biloko wana parmi ba cause eza parmi ba cause biloko wana bama kelemba likelemba ngaku na ko préférer au moins likelemba nga na ko préférer au moins likelemba oyo ezali ke opesaka mbongo boyebeli na batu mais mama ya likelemba azala gentil azala malamu akongolaka bambongo apesi mutu ale au moins wana bokutana te parce que lelo toyebani mitema te kokutana wana yango nde so kosemaka badesordre parce que ntango yo kokende bokende kokutana baliboso na moziki yango elamo yo olataki lelo olata ngo mbala okuna te saki oyo omemaki lelo omema mbala okuna okutana te sapoti oyo olataki soki ka yango eza kutu bilamba kutu te mpo bakoma olata ngo ni maputa na moziki ebele ekoma nango liloka bongo liputa ngo ka yo olata yango naka olata mbala oyo olata ngo mpe mbala okuna il faut somba te maputa ngo mpe soso ekutaka cher te super solo mais ate ezokute cher te eza kaka ezokute il faut changer so ozo changer te moyen te baninga babanda kotonga yo ntango yo koyoka kotonga wana okosepelapele baninga te ebandi déjà baproblème début ya baproblème ebandi déjà wana po misusu balataka basoso balataka maputa misusu mpe balataka maputa te yokamata jeune fille te bokoti na kati ya moziki abando olatelaka bino maputa non oui mais na ndenge na ngai namonaka nyonso to balataka maputa te ezosenga bachangement bilamba bagriffe banini soko nyonso wana soko ozokoka te babandi kotonga yo ntango baninga babanda kotonga yo yo mpo kosepela na bango te bobandi guerre wana esika mabe ekoya ozongeli mobali ozongela mobali na ndako te baninga balataka nga nalataka te boye na boye ezala bilo mona bongo c'est ça yango nazobeza ligne de cause oyo ezosala ndinga parce que ntango baninga bazolata bagriffe bazobeba basaka chere yo soki ozala yango te ozongela mobali ntango ozongela mobali soko mobali wana ozotia ekimia te parce que aza na ndenge ya ezweli na ye azokotama moziki na bango na makelema na bango moko sa kotuna bapermission ya mibali na poto basi bakoma mibali bakoma basi mobali ana eloko akoloba esu likolo ya mwasi te ntango ekoyindela bango baninga bakomi kotonge kuna
nanda ku des autres de koti et comme que bandoki so bandoki yango maniclette ezalaka biso moko to ezalaka na bandoki ya solo ndoki eza yo moko parce que tant koyindela yo en tout cas 3 mois ekoyinda kaka nana mona te moziki moko bakutanaka baliaka eke bazwa problème te problème ekozala kaka esika bato bazosangana na famille kuta ezalaka leki na kulutu ti bokomona boswanaka bobundaka bongo oyo bato oyo oyebi epai bokutani te bino moko ka bokutaneli problème ekozala kaka soko problème ntango ekozala yo ozongiseli ozongi na mobali wana ozopesa mpe kimi na mobali te wana kutu ngala omoya boya no kutu libala malamu ozala na oyo moko mpona konyokola motema ya moto mosusu te ezala na oyo moko parce que eza na sens te ntango oyo ovandaka na moto ozosala makambo ya cachette oke ozwi baproblème na yo kuna ozongeli ye ntango ozosongela ye ozopesa ye kimia te en tout cas bamama bapapa tosungana babiloko mosusu totala eza nango mpe na sens te ngai neti moziki na concert na nga yango te obi omaneglete na kati totele mosusu bazoprofite na nsima bamoziki na makelema po bakekuta na bamibali na bango mosusu me misusu mpe ezalaka bongo ntango bozokende bamisiki wana esengaka mpe omwana bamoma mosusu ale tobongama mpe bongo tobima tosala ta mwa fete moko boyeboboye ntango bokokende kuna ntango yo komi deja bokomobima eloko nini bosala kuna komela masanga en tout cas eza mpe digne te bokomi lokola bafemme sel moko neti bokomi lokola bato bazoluka mibali ali mibali bakoya to mibali bayoka ndenge bakoya ntango bakoya siko ata lelo so batieki litoyo oboyaki lebi batieki litoyo oboyaki lebi kuna okoboya te osede ntango osede obomi couple na ye apres tokomi kokende baeglise tokomi kolukaka bandoki koyeba bien wana ezaka façon de parler mutu moko ayebaka mutu bien aza te okokoyeba na yo mutu bien yo mo mutu olobi ke oyebi mutu bien lelo aza mutu oyo okoyeba bien peut-être ka nzambe oyo achangeaka te papa abengaki biso oyo apesi biso lisolo na ye alobi ke ye mpe andokokasaka yebi mwasi na ye na po ekomonaka yebaki mwasi na ye te ntango ayemona bavideo kaka na bomoziki bakendaka mobali baetindele video ya mwasi na ye na mobali mosusu moninga kuta oyo ayebi à partir wana abike plus jamais ya kozwa mwasi atika mwasi nakende moziki mais wana eza sikoyo omoni conséquence oyo eyeli ye parce que ntango bozobima wana na misiki bozokutana bozosani kolia komela ato bande komela masanga te ti okota na groupe wana ya komela masanga ntango bandi komela masanga surtout na mwasi basala na yo nini ozoluka nini masanga na mwasi ekosenga yo olinga mpe mobali mosusu na libanda sikoyo ta mosusu oyo yo ya kati ya ndako aza na bakritere oyo omoni na libanda te kasi komema yo te ntango komema yo mpe couple na yo sikoyo ntango amelaka te oke na groupe bato bamelaka appétit bien à manger malembe koya loyenge kaka kobina basepelaka balakisaka bilamba eza vite mpo na nga esika nazomona ke mabe ezoya yango wana kokutana wana ekomeba kaka mabe parce que jalousie ezali mitema boyebani te lelo tokomi komona bapoison ezotiama na kati kaka ya babamosiki wana kotongana bakowela mibali makambo nyonso to mabe ekomi wana ekomi lokola mwa masanga moko boye oyo ezomemaka badesordre te na bakati ya bacouple donc mpo na nga nakokonseye na ngango te nga nakokonseye au moins likelemba papa ayebi mama ayebi bopesaka mama likelemba akombolaka mbongo apesi mutu oyo akolia bosala makambo akokuta te mpo bakokutana wana c'est là qui amène tous ces problèmes omakema soki otali bien mpo na yo likelemba ya normal mpo eza lokola ke mbongo ya famille bozobimisa mobali ayebi to mwasi ayebi ke mobali nanga tiaka likelemba quelque part to mwasi nanga tiaka likelemba quelque part ntango bokolia boyebi ke tolia ke otapo tosala makambo c'est ça voilà mpo na nga likelemba eza malamu likelemba eza lokola banke ta mosusu bato mosusu bakokaka na bango kozwa bacrédit na babanke te alors ntango azobomba mbwa mbongo nde na likelemba ezosala malamu ezosunga famille bozwi mwa mbongo moko ya ebele na mbala moko omotike esala bien ke moziki oyo bokutanaka boliaka moto alamba mosusu omoni ayebi na ye kolamba malamu te aleba mosusu bakotonga ye mosusu omoni soki akabaka na ye bien te bakomi komona ye ke akabaka te mpona koevite tout ça bosala makelemba tata ayebi mama ayebi boevite makambo moziki wana mpo bamisusu tobandi komona bisala bamisiki bakomi otyela bato bapoison
na musique musique on peut pas mumela te ba panza na balingi ba musique parce que boyebani te bato bakomi koprofite kosalaka misiki wana po baapproche bato omoi ntango ozalaki na yo moko to oza na bato no mibale oyo osolaka na bango ozoyeba ke so nalobaki likambo awa likambo wana esukelaka soki ebimi nasolaki na 2 personnes oyo nazalaka na bango me moziki bato oyo sokende okuta kuna oyebi bango te akoproche yo wana abandaki komona olota mosusu na mosika mwa respect ezalaki ntango bokomi kosangana ensemble eza lisu bongo te aye koyebaki aza nde kaka mutu normal na mutu normal wana abandi kokombattre yo kutu sanke yo oyeba en tout cas nga mpo na nga personnellement nakoconseille moziki te nga nakoconseille likelemba eza lokola ozotia mbongo na yo akote mpo mbongo na yo wana ka yo lisopesa wana yango kaka bakozongiselo mpe bakangiseli yo moziki bokende komelaka masanga bokende en tout cas kobinaka bokomi lokola basi moko bazoluka mibali entre tata mosusu ozoluka no mobali tozokende kaka kose defule oui misusu basalanga kaka mpona kose defule mais ezomema baproblème ebele mpona koevite mpona kopreserve libala na yo mpona kopreserve couple na yo ngai na koconseille en tout cas sala likelemba moziki te en tout cas kelemba oyo ezake baosangisaka ke bakende baafrike bayokani toke Afrique ou bien toke Espagne bilo moi bon rolo bani comment kembebele ba comment créer ba makambo bon wana peut-être nakolo ba selon mutu papa na ndako bino boke na bino ba staff na bino selon couple na couple pour na ngana nakolo ba selon couple na couple ndenge boyokana nga problème na ngeza dike mutu obozala na ye tata to mama abala yo te dès que bovandaka ensemble ata kutazalaka na ndako na ye yozalaka na ndako na ntango bovandaka na ye ensemble ayeba mpo ata kutu soki bovandaka ne ndako moko te azalaka ne place mosusu eza nango ya yo ayebi bien ke eza ya yo mais yebisa kaka mpo ayebaka ke soki obimi boye akei boye soki azali boye ozali boye wana eza ndenge mosusu soki bozosala mpe bavoyage ndenge bokoyokanela na musiki yango soki na nini na likelemba yango bokendaka wana c'est bon mais eyeba na nde transparence ezala kosala makambo na cache te yango nde ezoseme badésordre mais basi mosusu bakomisa mibali lokola barido ya ndako na place oyo bake mwasi akoma rido ya ndako melele okoma mibali ebeyo moto akoma barido ya ndako mibali bazalaki eloko koloba te ya koopekisa yo yokoba toyaki mboka na mboka okenda nga nayaki koluka tika toyebi toviva yango awa te yango niclete surtout la langage wana mama so oza na besoin libala na yo so oza na besoin ozala na moto tala lelo omona bozomona yango te après ba 50 ans sans moto pembeni na yo bana bakoli bakei ntango bokotikala basel na bandako tokoma lokola bamindele akufa na kati ya ndako bato bayebaka te mais ozosala madege bele bozomona te ke eza na sens te mpona koevite tout ça transparence eza nango mabe te bodialogue na motu talisa ye bien bon côté nango na mauvais côté nango soki bose mettre d'accord bosaliso bose mettre d'accord te otiki luka na yo ata likelemba mais likelemba ngo mpe ayeba parce que ntango osala likambo na yo ozala na tranquillité ayeba mpo ozala na tranquillité parce que soki aye koyeba ngo après eke yo otalisaki ye te osomona oyo kobebisa libala na yo pamba oyo bebisa couple no pamba pourquoi tozoluka mabe place mabe eza nango te biso mo tokende oluka yango après lo biso badokanga bandoki po tomesana kaka na kobelaki ndoki te eloko moke nzinza aleka ndoki ndoki angani ate avandaki na ye na kwe moko akipaki kuta ata yo te yo mo oke koluka makambo na yo ye nango metango eyindela yo ndoki me nga yango nazomona basi ebe baoprofite na kigentillesse ya mibali ya so mobali alobaka te to mobali azokipe te amoni kaka ke mobali oyuma bongo moniglete so omoni mobali na yo yuma yo moto oyeba yo ozomona ye yuma ntango moto mosusu akosepela na yuma wana azwi yuma wana ntango yo okotikala ndenge wana lobi obanda koluka oyo akoya koya te ntango bakoya te apo obandi oluka nini obandi okelolala na baeglise koluka libala mama papa en tout cas tozonga mpenza bato 5 minutes ya réflexion mpena to réfléchir malamu na bomoi na biso eloko omoni ke eza mabe kosala yango te eloko omoni ke konuire moto kosala yango te vraiment eozala malamu mingi mama niclete na remercie na mokolo ya lelo mpo lisolo te mo masolo na feza ya kitoko mingi naomona bonde tokosukisaka te mposa tokontinue yango kaka
mpo nasi papa apesa biso lisolo oyo aosepela mingi papa lisolo opesaki obengaki j'espère kosepeli kote ozali plateau ezali ayo Marie-Claire. En tout cas merci mingi na 5 minutes ya réflexion na biso en tout cas bolanga yango mingi tozosungana kaka eza teke biso toza soki banani mpo toya kosala baremarke na bato non tozopesa kaka point de vue na biso ndenge nazomonela ndenge batuninga ndenge nazolobela en tout cas moto akomona yango ke eza malamu asalela yango ezala malamu mingi soki oza paya na besoin ozala na libala ovanda bien na bato ovanda bien na bana ozala na baproblème pete na bato parce que biloko wana mpe kozala baproblème na bato olinga obanda kozala nio bien na bato mais deke bosali bamusiki wana banini baproblème bandi koya obandi kobebanaka na bato tolukaka baproblème te problème sike evandi nango kokende otumbola yango te en tout cas mpo na ngai vraiment napesaka kaka oyo naa nango nakoloba kaka ndenge nga nazomonela so mpe moto amoni na ye ke nazomona na nga malamu te ye amoni na ye ndenge mosusu ça n'engage que lui donc c'est ça Marie-Claire mpo na lelo tosuki wana lisolo obombeli biso mpo na mbala nsima en tout cas mpo na mbala nsima tofongola lisusu parce que makambo wana kuna bakozi ya makelemba na bamoziki wana baconséquence eza nde bana donc mbala nsima tokofungola mpenza mpona makambo ya bana po après wana ozokende osuka na baeglise en tout cas napesi mbote na ngai na bala patron na balobi bango moko Bundesliga Sandra Muteba na Jenny Muteba basi ya pembe balobi mama Rit mwasi ya Gode na kati ya London ya kala bino ya Tongo Claude Gode na kati ya London balobi bino ya Tongo ya bino yango merci mingi salutation na nga vraiment na baoyo ya ngai en tout cas Pichu Santiago les solistes star esika ozali kuna na mwasi na yo Nadine Kerida en tout cas babisu na bino yango wana Guillaume Gucci na Bruxelles en tout cas babisu ebele ndeko na ngai Pierrette Louis na Liège en tout cas Miss Dior Washington grand pays zalaka wana vraiment eve bawaila balobi Miss Makasi Ndokite talaka yo umela vraiment merci mingi ye moko aimotema balobi zalaka wana en fin de retour vraiment umela Amélie Chatans mwana moko boye alila yo makasi en tout cas balobi écossais ancien jogo écossais na kati ya Paris yayo yango wana Bobo Sam Love talaka na sima kamera yayo yango wana obimisanga balailai merci mingi balobi Aisha mwasi moko pembe na kati ya Cologne balobi pembe tina lokolo talaka yo bisous ebele balobi DJ Brandon na Marvin la voix qui fait danser balobi obina te so bango balesa talaka ya bino yango wana en tout cas merci tomona à la prochaine bye mama na baluko na tikalaka na position naza babi ozalika mama ite ya fleuve tomela o tosukola mpo tobosuko te bombela so bomeli te bosukola na nko babi ozalika mama ite ya fleuve. Abonnez-vous, c'est Fleuve Congo, votre chaîne de toujours. Fleuve Congo, Congo Fleuve, Congo Fleuve, Fleuve Congo.